Analyse va savoir. Bokene total. Soki bokei, natiki ba mission. Ah! Manike de John. Surtout yo. Manike. Yo finga moi si mon konza ba wangila awat. Ba masolo na bino. Ba bete kango na ndaku. Soki boye bakate. Venjora, boyo kaka conseil. Venjora, oza mutwa munene yo kaka conseil. Mutwa munene soka zo yo kate, asala ka crise cardiaque. Ah, pona nini, yo za mutwa munene, nzoto za deja na mafuta ebele, ozo kene kolia ka ba dendo na kuanga, ezo matisa mafuta ebele, tina tolo. Mombaya, koka nisate lokola, oyaka na be mission, obi ozomi lobele lokola intellectueli, mokotaba wangila, akomema yo potote. Mombaya, longola makanisi na yo, Afrika mobimba. Aidor, olingako prouve ba mansa na otika na Afri disidi, Aidor osamwe. Aidor, mokotaba wangila, akomema yo ninite, epi yo soko ye bakate Aidori, na ebisa yo ete, tala, orkestra na mokotaba wangila, na obimisa biloko mikolezo ya, mutu moko abwa ke lobiloko na elongi. Ah! Aidor, ye benga nga to solo la ndeko na ngayi. Nga biloko na lobaka se la verite. Na tchaka mayi na muna kote. Alexis Wese. Hey! Yaya, boko pakata. Na ebi sakibino ete, mutu nyo swa zalaka na mokota pa wangila, temwanyash na ye ekenda kama be. Valdi! Mokota pa M23. Mutali kasu, Aben ninzo to bien avant. Ah! A comprendre que ma solo oyo ya mon compte ba wangila eza na ba risque ebele et puis ezo luke bo misangai ezo changa na berere berebele Aben ninzo to akiko sale mission na ye oyo liboki ba tata. Manike yo kanisaki kolongwe te manike na nute ana ye Venjora. Et monsieur Pesela, please, botin de la bango, na bandi nanu, baza boye, na liste. Tobane konzela, liste ya 12 porte-parole, tope 12 journalistes, tope ma koni ma finga, ya mon kota ba wangila. Ah! Eza nani, Venjora, Manike, Alexis Wese, Aidor, Valdi, Demer, mwano ya mwasuana oye, so ki nanyo a finga batu, a sekse ba mama batu. Baza telma ebele, oye ba tchaki motema, ke mokonta ba wangila, ako mema bango, ba kende kotala ba vantir nenge, ba kwa nile konser na ye, le 25 novembre. Ah! Manike de John, surtout yo, Manike, yo finga mwasi ya mokonta ba wangila awati. Ba masolo na bino, ba bete kango na ndaku, soki boye bakate. Ba bete kango na ndaku, ba zotala, te, oya tikala, oya kende. Manike, osana liste te, otchaka motemo kanisi bako memela yo, mwana na yo, nani, komo na nani, Prince Babia. Tala siko ningo che Prince Babia na berere. Tala ningo che Prince Babia na berere. Prince Babia ayoka na kalisusu te na ebite mwana wana akota ndaku na susine nga katana na Vodacomi faux chanteur Prince Babia faux chanteur Prince Babia amela pe masoko ayemba. Ah! Prince Babia faux chanteur tolongwe na Manike toye yoka nisaki kolongwa epa ya Koffi Olomide kokima Koffi Olomide kokene pe mokoti ba wangila ndeza solution. Siko yango yoti. Venjora, mokonte ba wangila alimbi saka difficilement. Parce que yo Venjora finga mokonte ba wangila ye mutalia mama na ye. Et lo kwana? Ah! Venjora yo finga mokonte ba wangila ye mutalia tata na ye. Et lo kwana? Ah! Venjora, yo muto banda li solo oyo, yako bimisa mokonte ba wangila, aza pede, apesa kabaninga na imibali mataku. Et lo kwana? Ah! Na solo, ah papa ba fide yu esali toko songi sa. Venjora, yo mutobana ko bimisake, Koffi Olomide,
Mouto akunda, maman ya mokota ba wangila. Ah! Ah, skona bani, skona beta biloko poto clôturer. Venjoga, kangada te alelo. Soki mokota ba wangila me mio poto, jamais maman a coupé. Ah! Okata na yo. Na lingi penza na tika. Okato loboko. Na lingi sikoyo, maboko nyo soki naba na kolia loko la mbua. Ah! Moutou na se, na liaga loko la mbua. Voilà! Venjoga, tu vas regretter. Mon compte bawangila alimbi saka difficilement na vanda na ye. Nga mon compte bawangila ebisanga lobi yango yo mataku no minene bwe. Nani etil saka yango? Ah! Nanyana nyate mbata moko. Venjoga souci ya poto e comme si Venjoga lokola. Ouais, c'est-à-dire mutualie kindoki. Et comme on commence le col là, oh biso to benga ngona ki Congo, popi. Bakizengi. Et comme ah ndeko nanga o mela pe ma poani niko. Ah, pourquoi fatiguer avant bonne émission. Venjoga. Janvier, leki nanga yi. Likele le janvier. Yozolanda Venjoga entre ta Venjoga. Mon kanza ba wangila ata brasa ko tika la ko mema ete. Brasa o ya kenda awa, eza gracia, roga roga. Ah! Braza wa uteko kendawa, roga roga mutamema kaye. Venjoga, oza mwen serieuse musicale. Mokote ba wangila, ame mabatu ebele. Ah! Akotika le suko bemate pona nini, ambasadi ya zotale na miso amabe. Aidoga sabwe. Manika sabwe, pwensi babi ya sabwe, Venjoga asabwe. Mumbaya sab mumbaya na ajina yo o vandika ga ba mema opoto tela bato banana bango musala Frank Stemayi na Vincent Chiluzi basuke poto na ndenge na bango. Ah, mumbaya yo bana musala nzela moko na lokamba. Salut, c'est la votre Glody Diasuka la mignonne. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous partout vos amis, vous téléchargez Sendwave. Sendwave, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais à partir d'un téléphone ayo au télécharger Sendwave aux anapoto au kokikoti na mbongo partout na ba certains pays y a Afrique précisément biso na Congo aux atoza na posa sou ya ko se déplacer té à partir d'un téléphone télécharger Sendwave nayo au tindi mbongo na 50 mutupe azui na téléphone na ye na Mpesa Orange Money Airtel Money, très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobangate, talara ngamugo na na kati et puis cadeau ya nene oyo to meli bino no so bozo télécharger Sendwave, bo utiliser code promo nanga elengi ya Congo. Donc après avoir téléchargé Sendwave, ou quoi utiliser code promo elengi ya Congo, vous en a 10 euros offerts. 10 euros bonus, 10 euros wana, et bah si ce sont moi un plus mambongo yo olinga ki otinga. En tout cas, n'hésitez pas, bana poto nyo so ba congolais tout ba diaspora, olingi otinga mbongo na Congo, téléchargez Sendwave, application kitoko pour la biso, ba congolais nyo so eye ou facilité biso, transfert d'argent sans frais, ou dans mbongo ou foutate. Kaka na kati application au sali transfert na yo pende kono kuna enquête le maté na mulongo pona ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azumbongo na ye. N'oubliez pas ya ko utiliser code promo nanga elengi ya Congo pona bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, boche ba coordonnées. C'est très facile à utiliser, le nom complet, le numéro, ba email, tout e ko singa biso na kimia nyonso na tranquillité après avoir ko remplir nyonso. À partir à wana oui pour ça la transfert na yo ya ba fond oyo lingi na Congo ndé ko na yo aza satisfait malade au butu moyo kende kotinda mbongo soki wapité na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi na sécurité nyonso congolais tout aza na Belgique na France na diaspora tout le monde na mbongo na Congo ko hésiter té Sendwave et yé pour na ko faciliter biso na ba transfert d'argent facile et sans frais. Sendwave, mbongo na chombo, la tranquillité.
spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Mais si c'est la compétence, on laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mathieu Bonchef face à l'ité à Kanda, mesdames et messieurs, l'actualité dominée par Ferregola déjà à Kinshasa, donc à Zongi, orchestre Tikali, na États-Unis. Mais na ébité, passé à l'ité à Kanda, Bengambangu, Mbangu, à Lobi, à Koloba. Il va parler de quoi, je ne sais pas. Merci beaucoup à tout le monde qui nous suit. Respect à ma sponsor, tout. Bao ba lingarabiso, na bao ba lingarabiso te. Na profite na pesa mbote. Na le millionnaire congolais Cisco Kitenge, le millionnaire congolais très fort Cisco Kitenge, le millionnaire congolais Die Kibala Oyibi va faire bien de quoi boutou. Merci aussi à Eric Moukweso Mezo Ephraim en face à Planète Jitozali quartier sans fil na Bibwa et pourquoi pas na commerce Willery Kotana Mezo Ephraim avec le patron Eric Moukweso, Bapanoza Likolo et à Pasteur Moïse Mbille. L'homme de 1400, la joie qui tenge Vision Travel. Bandego Toléla, trop voyage États-Unis. Kota na Vision Travel, la joie qui tenge Okozwa Visa et à Canada avec 1400. Prise en charge obligée, Eza et Paya Vision Travel. Merci beaucoup à tout le monde. Anes lui visiter, mesdames et messieurs, parce qu'il était à Canada. Il est vraiment chaud. Je ne sais pas, il y a quoi à Yokinini, Azo Sekanani, Azo Lelananani. Est-ce que Azapona Bango, toi Azapona Bangote, Anesclé visité, mesdames et messieurs, l'homme de Snoop Dogg Dog, sponsorisé toujours par la famille de Snoop Dogg Dog, Maman Sandrine Kazadi, et pourquoi pas à tout le monde. Aujourd'hui, habillé par le chapeau, lui c'est Lité Akanda, Daddy Gaulois, bonne santé. Santé Kitoko Makasi, par la grâce de Dieu, Mathieu Bonché,
na banza ete omona ki ete babsan 6 mois 2 3 jours to tourner te comprendre ki eto sa na période ambula c'est-à-dire yomo koza ozomona ninge mbule zo beta tout moment ezo pesa moi ba difficulté moi to kuta na ezate na pesio merci ndenge o sepeli lisusu ko tianga micro na batangwa boye poto solo la ba actualité Bactualité eza ebele o ezo botama chaque jour surtout précisément na kombo ya faire gola Jésus de Niance le padre Motoyambo c'est-à-dire azamwa na mobali oyo république ya Congo nyoso bande konaye ba musicien ba chemisu poazo sala musala kitoko e na koloba penza mukuse lelo na kozala mulaite po makam na ningina loba eza très important eza très capital e ngana sana ba nzele ebele Yo posa na bantele belo sa na ba place o yo fo kende komo na batu na yo. Voilà. Na pesi ba kongole nyo suya partout ya monda tie. Ya mokili mobimba mbote bande konanga ike na linga kabino mingi. Ya wenzambe tata kontine ko bate la bino. Na yebye siko zate. Kwen nyo so o yo zali. Memi liba na mboka. Nzamba salo ngolo salo faver. Nyo suye za bosenga na yo. Eko kiseme la yo pasa ke. Congolais musu place aza azole la ka ya kolia. Musu azole la ka mukanda po afanda bien na mboka wana. Musu azole la musala. Musu azole la bakelasi na ye. Mutako sunga na Minerva la zate. Nde na bemisho beto ya kapona ko fortifiye. Batu oyo basana ba probleme. Voilà. Nakota siko yo. Tokei. Le padre fere gola geste niansi. Ngai nazalite ya gola nenge mokilebenga kangai ngai nazalite ya gola c'est-à-dire okomi ya gola ngai nazalite ya gola nenge mona nga boye nazala kalite ya golwa nenge nazaboye nazagolwa ya makila nazagolwa ya sengle e nazagolwa tina kaleson c'est-à-dire nazagolwa complet nazagolwa complet Naza golwa oyo ya ba vantirite. Parla na nina lo baboye. Ah! Mokileza bizarre. Fere gola. Na yembe lo nanu nzembo o fwe Patrice Ayemba. Ngana salimanso. Pona sepeli sabato ya mokili nzambe. Balingi na bangonga te. Balingi na bango ngate nzambe abengi bakoleki na ye po asepelisa bango po tombo na bango po bakombo na bango esonga lisu na actualité ah le padre fere gola fera salinyoso po asepelisa baninga na ye nzambe balingi na bango yete nzambe fere gola eloko ebundisaka yo eza mungongo ah Mungongo nzamba pesa fere gola le patre Jésus de Niensi Motoyambo tala papa diabolisation tina famille biologique ya fere gola eloko wana ah eh te bayina kape mutu boyete ozomona na kati ya famille boza ba yaya na ye bobeta kape miziki miziki pa na bino na bantoto na bino Esimbate, bo pesa ndeko na bino chance. Ozo mona ki mutema mabe ya vis-à-vis. Mais fere gola, azo kontine ko bwaka bandeko na ye na banzemu na ye. Fere gola, azo kontine ko kumisa bandeko na ye na banzemu na ye azo yemba, atika ka bangote. Fere gola, likamu na yo, ezanza mene mutu fwa bunde la yo. Nzambe fwa bunde la yo, enzamba yebi pourquoi atinda ba biso ba lite ya kanda atinda ba mozeki ndingu atinda ba gouvele golwa atinda ba leboga de la presse poto soutenir mwana mama maria ah poto soutenir mwana mama maria papa na ba komba ou esa spirituel na ba komba ou esa physique na domaine musical muto azonyo kama makasi lokola faire azate ah Bazo bundi saye d'une manière pratiquement impossible. Goloa nyonso, goloa. Asko na opes asko ordre. Mode ordre. Mode ordre. Na on la kiso ete, je suis le père spirituel de tous les goloa. Ya monde atie. Na ba gladiator, ba yoka angayi. Ba goloa libéral, ba yoka angayi. Goloa.
Nzembu nyoso ofera yembi na individu. Nzembu nyoso ofera yembi na individu. Avose lango challenge. Tunangai. Ah! Ngani mutu nango pesa yo autorisation. Ah, tala na ke mbangu mbangu na bosa ni ba speo na zobima. Gracias, snob, dog dog. Jeune millionnaire. Mbongo ebele na kata ba afridicide. Akimi sa garçon na kombo ya Akimi. Ah, tala siko yo. Loko la papa na ya sa le grand formateur. Yenda forma ka ba millionnaire. Na minute ona ko sayote. Azo fete 30 ans d'expérience. 30 ans de carrière. Yaki mutu mbongo. King, Salomon, Elon, Musk, Eric, Jenga. Azo fete 30 ans de carrière. Banda banda vie a qui a ferré. Azo fete 30 ans de carrière y a qui a ferré. A defate, y a defisa a kabatu. A sengate, y a batu ba senga a kaka ye. A kota nyongote, batu ba ya kandeko kota nyongwe pana ye. A kokisi 30 ans, a zalaka likolo. A tembo la kana mituka ya barra ya souka. A zana mapangu ya ka ya souka ya minene ya li sekite. Tala nenga totonga office na ye. Sadi, batu msu ba seka na office mogo boe biro na ye. E seka tala biro na de kit. Me ye na kati ya, ya office na ye. E sika biro na ye zalaka papa. Oko mituna, o ezandaku, ya kombe de chambre. Ah! Ba pesu ata yango, oba ndako dondwa. Merci na King Salomon, Elon Musk, Eric Jenga. Joyeux anniversaire. Ya ki aferre, mbotama elamu. Na 30 ans de carrière, ya vi ya ki aferre. Na kota. Ok, merci beaucoup à tout le monde. Siko to pesa makambu. Dadi aloba, a sakola, aloba. Merci beaucoup à Adelar Matomina, double trophée na kata mabele le patron. Adelar Matomina, merci à Dazongwaila, Sam Kunku le nécessaire. Merci beaucoup à Nikon Kai, le formateur de boss. Dadi Tokei. Voilà, félicitations à Ferregola. Ndenge, azo tambola Amérique Mobimba, na ba contrat oya yo kana kina ba producteur na ye, pe ba conseil zo le kakitoko, papa Hervé Ferregola, to betelio maboko. Lokola ozongi, oyeko zwa ekipi be oye tikala ki awa, boke neko beta ba konser na Afriki. Tala motema ya tata oyo. Tala ninga zongi ni saba musicien. Tala ninga zolongo la Kongo na chômage. Tala ninga zolongo la Kongo na kimobola. Wananani, Ferregola, Geste Nyans, le padre, Montoyambo, papa, que le bon Dieu te bénisse, Wumela na domaine musical. Ah! Okangi bango kachi alise kite. Dynastie, pas de conquérants. Ah! Dynastie, pas de conquérants, parce que dynastie est obéta. Ah! Tala oebike, na vandi lobi na zoka double to. Toto, ah! Chibola. Oebike, na yoki lokola ba, ba héritier du trône. Oba yembeli, David Mangaya. Na yoko yoka li sunzemu oyo, royaume des amoureux. Oba yembeli, ambassadeur, votez singa. Votez. Faire abomé la konzo toi. Ah! Votez singa. Faire abomé la konzo toi. Talente mounenge vandi. Voilà. Siko yo. Naseka ganatina. Ah! Naseka ganatina. Na pe sa trouble. Pona la ksa yo. Onga na zana mboko yo. Trouble mokwe kotina minute ona. Mboka. On a copapolé la ngo penza batu bien surtout l'église. Ah! Na ko bete batolo lengo na papolo na nyatio na kwesio okota hôpital. Voilà. Na ningina reprocher bande konangai. Peut-être bino bozomi tout à toto, bozomi tout à toto, ngana za wangila, ngana za wangila, ngana za wangila. Ngai ozomona pe na kosa yote. Nazala pe wangila, elie mokota ba wangila, elie ngai. Ah! Nazala pe wangila, elie mokota ba wangila, elie pe ngai. Lelo ba tuebele ba komi koluka ba trete ngai impoli. Ah! Est-ce que ningenga na saraka analyse? E si na finga, eloko nini onga na finga, mokonta ba wangila na famina ye. Eloko nini onga na finga mwasa mokonta ba wangila.
eloko nini nga na finga mama ya mokonta ba wangila question na mi réponse en paix to papa ya mokonta ba wangila na mukolote ko bimana munoko na ngai loko la mwana oyo ya mwanso bozwa oyo afinga ka ba sexe ba mama batu loko la mwana mobali o bozwa camionnette afinga ka ba sexe ba mama batu haya ka ko ba télévision et musicien teli halala mama na ye bozwa nga niveau moko na kizengi ya camionnette te bozwa nga niveau moko na kizengi ya camionnette te moi je suis très intelligent na pays oyo na ye ba ka ba dire na ngai nini onga na kokolo ba nini ngana kokolo ba te na ebi segi camionnette mokota ba wangila soko sa yo tu vas demander le pardon tu vas demander le pardon et camionnette a segi pardon na Congo mobimba mon frère na ebi saki yo libandie ko sa yo te kombo oyo simbaka e ko sa yo te na zo yebi sa yo. Pourquoi yo yena ba télévision lo ba yo za descendant ya Fumukimbangu? Est-ce que un descendant ya Fumukimbangu asangisaka to kabolaka? Mutu azomi benga za descendant ya Fumukimbangu azapo na kosangisa, azapo na kokabolate, enga na traita yo camionnette oza impoli, mal éduqué. Camionnette mbola nga na traita yo oza impoli mal éduqué, yango ba salela kio système ba kimisa ya ko kimisa obimi na kacho butu butu lokola mutu moko boye abuki kacho obimi na ba norme te et puis yo za mwana poto muta fai na poto akolo ba biloko yo lo bakate na télévision sikonga na zo mituna oza combattant to za porte parole ya mokota ba wangila toi camionnette voilà dossier oyo. Peut-être que les cambo biso to salaka batebele ba yeba kangote. Ngai na za niveau mon côté na petit fali. Ngana zali porte-parole combattant de la musique Samson musical na lobela ka musique oyo tozomona oyeza musique vrai. Eza lokola faire ko la beta ka musique vrai. Musique pure, rumba pure. Musique ezanga autotune. Musique ezanga monotonie. Boyoki dynastie. Papa. Oyebike na mwana ona baneko mona yimu noko supu supu, munoko mai mai era kamisei animi fere kola. Tala era pour l'instant, je me respecte. Je me respecte beaucoup pour l'instant. Oso comprendre era azui délivrance musicale de konangai, tu ne peux pas imaginer. Voilà. Merci na era Ramisei na acte aux opposés, nous allons soutenir rumba pire, rumba ya faire rigola, Jésus de Niens le padre Motoyambo. Na yesikoyo. Tokei, merci à Kingston sonne le boss. Depuis Lyon Kingston sonne le boss. De retour avec force Kingston sonne mokonza. Ya le boss mokonzi ya kotoana bambo tebele. Tokei. Voilà. Mati Bonche. Et là, on a ces plagues, on accompagne Kangaï très très bien. Et puis, dans ce conseil-là, on a ce mitoune. Il y a un bateau, un pêcheur, un trophée, un diplôme de mérite. Est-ce que mitoune a bien eu ça là? Tu es au salaté. Moi, dans mon baloyo, Hayambinga ané mobimba, na côté à ta présenté. Même il était congolais, à ses pelles noires habitées. Aux autres garçons, on a bien été. On a bien co-présenté toutes les émissions. Tu as accompagné bien. Nabilobela, émission, Pesela, plus, plus. Naye. Manike, yo kanisaki kolongwe te, manike nanute. Ah, naye, Venjora. Émission, Pesela, plus, plus. Botin de la bango. Nabandi nanu, bazaboye, na liste. Tobane kozela, liste ya 12 porte-parole, tope 12 journalistes. Tope ba koni ma finga ya mokota ba wangila. Toba neko zela 12 personi, 12 koni fwati, 12 koni ma finga ya mokota ba wangila. Eza nani? Venjora, Manike, Alexi Wese, Aidor, Valdi, Demer, Mwano ya mwansuwana oe, sogi nani ya finga batu wa sekse ba mama batu. Baza tellement ebele oyo ba chaki motema ke mo konta ba wangila akomema bango ba kende kotala ba vantir ndenge ba kwa nile concert na ye
le 25 novembre. Venjora, Venjora, boyo kaka conseil. Venjora, oza moutoua mounene yo kaka conseil. Moutoua mounene souka zo yo kate, asala ka crise cardiaque. Pona nini, yo za moutoua mounene, nzo te za deje na ma foute belé, ozo ke nekolia kaba dendona kouanga, ezo matisa ma foute ebele, tina tolo. Venjora na ebi seke na lobi, oza moins sérieuse. Venjora. Yo kanisaki kolongwa epa ya Koffi Olomide. Kokima Koffi Olomide kokene pa mokotiba wangila ndeza solution siko yango yoti. Venjora mokotiba wangila alimbisaka difficilement parce que yo Venjora finga mokotiba wangila ye mutalia mama na ye. Eloko wana. Venjora yo finga mokotiba wangila ye mutalia tata na ye. Eloko wana. Venjora yo muto bandali solo oyo yakobimisa mokota ba wangila azapede apesa baninga na mibali mataku eloko wana na solo papa ba video ezali tokosongisa Venjora yo muto bandako bimisa ke Koffi Olomide muto akunda mama ya mokota ba wangila asko na bandisko na beta biloko poto clôturer Venjora kanga date ya lelo. Ce qui m'a conté ba wangila me mio poto, jamais maman a coupé. Okata na yo. Na lingi penza na tika. Okato loboko. Na lingi sikoyo, maboko nyo soki na banakolia lokola mbwa. Mutu na se, na liaga lokola mbwa. Voilà. Venjora, tu vas regretter. Mon conté ba wangila alimbi saka difficilement. Na vanda na ye. Nga mon compte ba wangila ebi sanga lobi yango yo mataku no minene bwe nani etil saka yango nani nga nani ate mbata moko na ise mon foi ko blake na ngaite ozolanda to eko ya tala Venjora souci ya poto e comme si Venjora lokola c'est-à-dire mutwali ki ndoki e comme ko comme si lokola biso to benga ngona ki Kongo popi bakizengi et comme ndeko nanga o mela pe ma poa nini ko pourquoi fatiga rafa bonne émission Venjora janvier leki nangai likelele janvier yozo landa Venjora entre ta Venjora mokanta ba wangila ata brasa ko tika la ko mema ete brasa o ya kenda awa esa gracia roga roga Braza wa ute ko kenda wa roga roga mutamema kaye Venjora oza moins sérieuse musicale. Mounoué, qui a dit que bandoule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 a zongeli base na ye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ntule na niveau ya 2 fois te boye bake bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandoule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Et samedi, Bokozwa CNN Alligator, Nabaninga tout awa, Bokosepe la jolie qui toque. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Et dimanche, Sombele Soukabisanga, Bokozwa Nokolias, Emile alias de Mingongo, La Voix qui cloche, et Longona Wenge, Poussana Tovanda, en matinée live, Oyo Ekobanda, à partir de 18h, Tina minuit. Kasi, Tunangai Nini, Kaka, ceux qui aimaient la Silesi, Mbalamoko Night Club, Boîte et Fungwami à partir de minuit. Tiba 5h avec DJ Bobo. Oyo, à cause de Sabino Nabandoule, peine ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère. Mabi Tchonga. Futur. Nous te reçons la 50 boîte. La Katakin, c'est Tchonga. Chez Djonga Twanga Nantaba, et Zouami na adresse Oyo. Noisy le sec, Nassime McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali, mon boko y ambiance, Nakati à Paris, Pena France, mon Bimba. Attention, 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 attention. Tout quoi qui s'en a. Chef, ma mère m'a passé l'un à qui s'est passé, m'a dit, mon bras tous, m'a dit, la scène est une petite fois, tu me l'as dit, la carte est pas au bout, je vais aller, mais là, c'est fini.
chef Banda la bande commerce. Moi si une année. Chef, ici là. On va aller beaucoup faire. Oh yo, mais on va se faire venir là. Oh, le coup la caisse est là. Papa, on y invite qu'un laboratoire, mais un missile, et c'est une mission solution. Où t'es là? Solution? Ignorant, zéro d'assaut. On va dire, oh yo, similariste suppositoire. Oh yo, similariste comprimé. On n'a pas hémorroïde. Voilà. On va dire, désostérile, oh yo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pourquoi la fragilité pour la basse? Et qu'on aide ma casse. Mais pour l'ex, si on ce traitement, il y a tout. Il y a hémorroïde. Mais si on a un peu de temps, on a un peu de temps sur ma papa. Ce qui est limite, on mesure ma centimètre non, avant de temps sur ma papa. Pour que l'on ça, on mesure les sous, on mesure les bords, toujours champion. On comprend? La question là sur la question, on consomme si comme vous soutenez la Congo, quand on a un laboratoire, mais un missile. Et puis, et ça l'a mis dans la zété à Congo. Dans la zété, quand il y a Congo, bah, c'était mon soutien. Il y a Congo. Maman n'a pas aussi. Il n'y a pas trop aussi. Et, où est-ce que vous êtes? Il y a un Borès, il y a un Borès. Mais mon bail n'a pas, tout le monde est en train de me on m'a dit que tu te présentes. Et ça, la vie là-bas, pharmacien congolais. Docteur, tu te donnes, il est plus savant. Mon abisso bandeko, on a eu docteur Pichu Tondele, dans la pharmacie et la formation. On a eu formation à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, on a sali ma master, na niveau à l'université Marie Ngouabi, puis na niveau à Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation à cosmétiques, thérapeutiques, naturelles. Dans la ligue œuvre, dans le laboratoire CRMTA, ou Italie, laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti dans le biso de Congo. Qui est venu à la CRMTA et subir. Manique de John, surtout yo, manique, yo finga moi si à mon compte, ça va wangila awat. Ba ma solo na bino, ba bete kango na ndaku, soki boye bakate. Ba bete kango na ndaku, ba zotala, te oya tikala, oya kende. Manike, osana liste te, o tchaka motemo kanisi ba komemela yo, mwana na yo, nani, komo na nani, Prince Babia. Tala siko ningo che Prince Babia na berer. Tala ningo che Prince Babia na berer. Prince Babia ayoka na kalisusu te na ebite mwana wana akota ndaku na susine nga katana na Vodacomi faux chanteur Prince Babia faux chanteur Prince Babia amela pe masoko ayemba ah Prince Babia faux chanteur tolongwe na manike toye mombaya kokanisa te lokola oyaka na be mission obi ozomi lobele lokola intellectueli. Mon kota ba wangila akome mayo potote mombaya longola makanis na yo Afrika mobimba na ebishen na yoti yo mombaya na ebiyoti you can see ba mombaya ngana bosani yo mombaya longola ngona mutu na yo okomela mayi na tonga tolongwe wana aidor olinga ko prouver ba tuna oyo ba masa no oyo tika na Afrika di sidi osamwe eloko wana ah. Aïdor, on n'a pas prouvé ma main, ça n'a pas été en Afrique du Sud. Aïdor, au Samoué. Aïdor, mon côté de la Wangila, à quoi on m'a dit, et puis, yo so koye bakate Aïdori, naïbi sa yo ete, tala, orchestre de mon côté de la Wangila, n'a pas mis sa biloko mi kolezoya, moutoumoko a boi que l'obiloko ne longi. Ah! Aïdor, y'a ben un gâteau solo l'année qu'on a aï, n'a biloko n'a le bakasse la vérité, n'a tchaka main à mon côté. Alexis Wese, Yaya, bogo pakata. Naebi saki bino ete, mutu nyo swa za lagana mokota bawangila, témoignage na ye ekenda gamabe. Nga inenge na sabo ye, na sabi lobela benevolant. Ah? Na sabi lobela benevolant. Na ye na tala, na peki sa me mina ferre, na ebi si ferre, ko tchenga na ba liste na bino ane ba voyage te, je n'ai pas besoin de ça. Ah? Je n'ai pas besoin de ça. Omoni,
Moussala ko finga bato. Et si li, bon ou kaba voyage na nenga nabino, bon kya ne pota tante la maï. Ah? Aïdori, azan résident en Afrique du Sud, ce que moni ki tchat zon simbate. Allez, zon Afrique du Sud, le kolo viola kuna, bati on a prison ma kambo si la. Valdi. Ah, beta li banga. Voilà, on va continuer pour finir avec Dadilité à Kanda. Pichu mapesa li tringini ben dans ce festival à Bilamba. Vous avez belé yakota la biso poto si sanayo. Valdi, Valdi. Tala omoni batu ya analisi bino mokanisa ki lokwa bo sangani bozo lobela ye bo soutenir ye na stadi. Asala ke loko moko ya mpia kate. Asala ke loko moko ya pamba te. Moi je le connais bien mon konza ba wangila. Asalaka eloko moko ya pamba te. Et na minute oyo mon konza ba wangila a pressentir déjà ba combattant ba ngiba sala annulation ya conseil na ye ne yango moni ete a lembisi komema ba to analyse na voyage. Ah mon konza ba wangila o tie musa petika ba chakate lokola yo komi ko répéter na la police na ba militaire de guerre ya France mon konza ba wangila zelo yeba combattant makambo asalaka et combattant lobi turoyo akotika una somo ona no yokate oko vivre ona e vivate yango na zo ebisa juge moi combien juge moi 3 ba wangila analyse ba samwe analyse ba samwe bokende total Boke ne totala soki bokei na tiki ba mission ah soki bokei poto na tiki ba mission ah yango moni mokonza ba M23 mutali kasu abendi nzoto bien avant ah a comprendre que ah masolo oyo ya mokonza ba wangila ezana ba risque ebele et puis ezo luke bo misangai ezo changa na berere berebele abendi nzoto akiko sale mission na ye oyo liboki ba tata. Ndaso ya mbaka ba mikolo ya mokili mobimba pona kobeta histoire. Félicitations na Mutali Kasu. Ken piana esa bwaka na engunda kala a comprendre kiete musala bilobela oyo esa na liste na risque. Alexi Wese tambola na kichasa total ayo. Ah po Alexi Wese wano so mona ndeko na ngai kom na sha yo ba spiritasi master na ebi sakwe loko na chaka maina munokote Alexi Wese Oluka makama be pa ba spiritasi. Mukolo ba spiritasi ba kozwa yo. Alexi Wese, osala lola na yo. Ah! Nenge to zabo ye, ba to analyse le minute ba zole la. Ba momba ya ba zole la. Ezala ki ba okazu ya malamu. Ba profite mon konze ba wangila ki misabango. Mon konze ba wangila, omoni ko lobe la yo nengo cheba na bat na riske. Omoni ko lobe la yo. Awa pe mutu na yo na minito yo, apostile na ye, nana ko kipele suma kam na yo. Ah? Mutu na yo nani, na moni pe ba numero na ebi mine ya provincial, na ya nationali, na zo moni kangabi, ah, mundela mokote ba wangila, apostile na ye. Ah? Ah, benjoga, eh, ndami na ngayi mokote ba wangilo, lelisi ba tumakasi, eh. On est presque à la fin, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. Mathieu Bonché, Naïbi Sakiote, je suis à Panza Analyse. Ah? Je suis à Panza Analyse. Na Panzi Bango Sigoyo. Et puis Naïbi Sayo, Oyeza Poto Yasuka, mon compte Bawangila, Ame Mabatu Ebele. Ah? A Kotika Le Suko, Be Mate Ponanini, Ambassade Yazotale Nami Swamabe. Aïdora Sabwe. Manika Sambwe, Prince Babia Sambwe, Vejoga Asambwe, Mombaya Mombaya, na ajina yo, o vandikaga, ba mema opoto, tela bato banana bango musala, Frank Stemayi, na Vesa Chiluzi, bazuke poto na nenga na bango. Ah! Mombaya, yo bana musala nzela moko na lokambat. Ah! Ah, dame la ngayi. Big Tony, pour qu'elle ne, a comme il y a un soli. Ah!
Bigi tani bazueli e visa pour qu'elle ne porte a comme il y a kabiso ma gaulois sony bili kende gaga bili kende gaga to yebi nzoka biloko lobaka mwesa kufa komo ka tika la chez méchant ngana banoka so bwa kala le roi de la forêt nzoka sa yo moko ah nzoka sa yo moko de mer a sabwe Valdi à Sabwe, Alex à Sabwe, Bokede, Bokede. Nalobaki, et si na lokabino. Ah! Nalobaki, et si na blokabino. So qui batou analyse, Boke poto. Ah! J'ai même ma main à couper. Au kato loboko. Po, mon compte bawangi la comprenne qui était. Moi, na suis petit fali, à l'équipe, je suis un peu plus aura, je suis un bango. Na minute yo, analyse ça, moi. Salut, Nini, tika bango. Analyse ça, moi. Tika ba vie à battu. Mbuta kimye. Tika ba vie à battu. Kimye. Mbuta likasa kimye. Mbuta kimye. Batu analyse, na isa kibino ete. Je suis à penser analyse. Ah! Tant que vous avez bino, na pansi bino, na lakeli bino, nyon se moutou analyse ako sala na mboko yo, e go simbate, ba obo kimi Brazzaville, bobo kanguna na Brazzaville. Ah! On est presque à la fin, donc merci beaucoup à tout le monde, donc millionnaire mazo talabiso. Nani wana? Sisko kitenge les jeunes millionnaires congolais. Sisko kitenge les jeunes millionnaires congolais. Est-ce que ça kaba? Ah! Sisko Kitenge les jeunes millionnaires congolais. Cisco, oye binga na zo kamwa, neko nanga i kozwa $1,000 na vie et ça ko comme millionnaire. Ah! Cisco, kitenge les jeunes millionnaires congolais. Ngana linga kapona confirmer za millionnaire, bananga neti Snoop Dogg a bananga na $1,000. Ah! Nezo ko Lubika mbongo a propre. Ya Bruno Lubika mbongo a propre. Osoye wapiko? Ah, ya Bruno Lubika mbongo a propre. Merci beaucoup à Yateo Zambota. Yateo Zambota, il est passé na mbongo a propre et sina lia. Ah! Ah, nzeme nanga. Est-ce que na komona ya Willy Mushenite? Koda mboka. Mboka. Ye mikolo bazato na Jila Lengete. IJF. IJF Jila Lengete. Lengete. Togoli mbongo wana. Honorable Christian Matata na Changu. Honorable Christian Matata Natiangu. Kobo Sanate. Honorable Eric Mwamba. Bazae Bele. Honorable Fiston Mundadi Monganga. Mundadi Monganga. Honorable Maître Serge Mundu. Masina, mon village. Tiangu, mon village. Et bon, bon sani trésor. Mputu Yagaga, 1020. Obosani, honorable Yafuna, Yemoko, honorable professeur Taylor Lubanga, honorable professeur Taylor Lubanga, Banafuna, Boyamba, honorable Taylor Lubanga, Mabogo Pembe, Aïbate, Taylor Lubanga, 821. Merci beaucoup, on se retrouve la semaine prochaine, Trésor Miljenda. Les jeunes producteurs Chris Ramsès, Yannick Kinia Romox, Moninga ya Trésor Mouti, Fondation Mouti. Akin Saloum, le Némar Congolais. Osani Didier Chombo, Petit Jésus. Moninga ya Patient Ilolo Karambongo, Éternel. Bye, bye. On se retrouve la semaine prochaine. Bye, bye, bye. Trésor Bozo, les mannequins les plus chers, Trésor Bozo. Héritier Vouama, Mahomanzo, Mokonjas Congolais, Tobosani Tetokso Sekana, les boss Gauss Kebe. Ah, tika tika tika. Les boss Gauss Kebe. Tika tika. Tika très fort. Les boss Gauss Kebe. Très très fort. Et sans oublier. Osez la gamba taloukouta ma kasi, hein. Ah, les boss Gauss Kebe. Tala Gisèle, les bourgeois, les docteurs, à Angola. Ah, docteur, Gile, les bourgeois. Allez, soignez le poisson angola. Ah! Soignez Bangokuna en Angola. Docteur Guilain, les bourgeois. À la prochaine, bye.